Ekomi boye, tala ndenge akomi koservir mobali na moninga na ye. Donc akomi sikoyo domestique ya madame na monsieur. Voilà Franka. Soki kaka mpona bolinga mobali, tokondimaka alingi mobali na ye, amikomisi domestique boye, vraiment ke wapi, eh? Mine is on the kitchen. Yours is here. Biloko na ngai kolia eza na cuisine. Referring to when I asked you to Tala, ya yo mpe eza awa. My Yo nde troisième personne oyo natangaki ntango nalobaki ke nolamba biloko ya bato misato. That was before you and Ma get it into your head. Sikoyo nakoyebisa yo combien de fois Now sit fo nabandela yango liboso na yo. While we enjoy Mpe eza mpasi mpo yo tiango na motu na yo. crumbs pack. Alors vanda wana. Now sit down. Ntango biso toza kolia déjeuner na biso. I said sit. Vanda wana. Donc nakolia na ye ezalaka mitindo. Vanda, nalobi vanda wana. Good. And don't Voilà, take away asangi na liloba. that you are not enjoying. Mais pourtant ye nde moto ayambaki ye. Kopesanga impression te ke yo ozosepela te na oyo nazosala. I want to be fed by you. Chéri, hein, déjeuner na yo eza prêt. Go on. Alors nalingi nga moko nalia te, mais yo lesa ngai. Vas-y, s'il te plaît, lesa mwasi na oko. I'm waiting. Bazotalana kaka mpo mobali yango mpe azomona yango impossible e naozela te. If Frank mpe amoni ka ntuka nazangi bolingo mpenza ya libela. your mouth in the next 10 Jamais nakosala yango soki I will call the police. Lipa ya liboso And by the way, ekoti na monoko na nga te yambo de 10 secondes. Tala, nazobenga la police. 5 seconds gone already. E nayebi so nanu, eh? Five. Six. Naza na posa nalia eloko oyo kolesa ngai. 4 secondes eleki, 5 secondes. Eight. 6, 7. 9. Or do I have to? 8. No. 9. Bon, ça va, ubenga mo nabenga la police sikoyo. Non, hey, longola maboko na yo wana. I want from yours, darling. Donc motu moko kaka aza na liloba na lopango oyo. Na miso ya Franka azotala badémonstration. E ekomi nini o? Donc bolingo ya sika mpe libala ya sika, toloba ndenge wana. E namoni motu moko boye azoseka te awa, likambo nini yango? Smile. E seka mokeko. E koseka nde mabe? Nalobi seka sikoyo. Très bien. Yo mpe lia, chéri. I said clap. Donc alingaki nde Frank avanda wana mpo na nini? Atalisa ye mpo motema na ye eswa. Nalobi yo ovandi wana pamba, bete maboko. Alors ntango ozobeta maboko, ozoseka mpe mbala moko. Seka, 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 beta maboko. Alingaki kaka aswisa ye motema mpo azolakisa ke en tout cas ozangi mobali, mobali aza ya ngai na ngambo na nga. Encore mpe libala esalamaki na église. Ah, bandeko, pasi, eh? Esima na yango tolanda, akoma kolala na chambre ya bapaya, alongwe na mbeto ya libala. Madame ye wana akomi kotia mobeko. Lelo akoti lisusu, aye na kombo. Bon, donc domestique aza kaka na retard. Now get out of that bed. Else, Beta ye kombo na bandeko na fumba mwela. Again, it is past 6 Sikoyo. a.m. and you are still. Telema na mbeto wana, sinon Next time, tala, mbala nsima na kozwa nzete na kobeta na mutu na yo. 6 heures ebetaki kala, yo ozolala kaka. Mbala nsima, eh, tala, nakolamusa yo mpenza na mai ya moto oyo ezobimisa milinga. The items Kanga monoko na yo. Tala, soki eza kaka mpona bapardon no apampamba, nalingi koyoka yo te awa. Mosala ezobanda na tongo-tongo mpe nayebisi yo, chambre ya Desmond yango nde esika mosala ezobanda avant bapièce mosusu ya ndako. Alors telema, banda au boulot. Eh, tambola na ino. Ye koliloba te, azongisa nini? Atosi kaka. Eh. Donc andimi na ye kutu malamu azala mowumbu, me azalaka na ndako oyo. Bapesake ba ordre, mitindo ya ndenge na ndenge, me azala nde kaka na ndako oyo. Nini soki etikali mpo oyo eza kaka tongo, nanu kutu bakomi 12 heures te. Donc mitindo na mitindo ezali awa. Ye wana bandi mosala, mosala mpe ya domestique oyo ezanga lifuti. Ah, nzoka nde na chambre yango ya bamoure, ya bato oyo babalani sika, bolingo ya sika, bandeko, ezalaka na contrôle te. Azoseka ye mpe azoseka Franka. Donc akotisaki awa komba te, asala mosala kaka pamba te, mais po ademontre ye ke yo ozangeli mobali, talaka biso bato tolingi sika, tobali sika. E motema ye. Ah, Franka, mposa kokufa, me liwa mpe pasi. Aboyi kondima, alobi non. Franka, Desmond, ye mpe abengi Desmond, ye ya tosi. Hey, ce n'est pas encore le temps. Ngai na yo nanu tosilisi te. Moto awa oyuti kobengana, oyebi bien ke moto yango aza susu awa te. Siko nalandi te, mpo ani olingi nini? Donc okanisi ngai naza awa mpo nasepelisa kaka mwana mwasi oyo na misu na ye atalaka? Donc ngai naza na mposa kosepela te. Tala, ngai na yo, tala, ata kutu elengi moke ezwaka nango ngai te. Tala, opesaka ngai ata posa te, ata mokie te. Bopikiliki bwa bokundu na wanga esalaka nango te mpa na yo eloko te. Na miniti oyo ata oforce ngai, rien, eloko eza nango te. Eza ya yo mpe te. Azoloba mpe eza ya nga te. Yeba, okozwa ta nyonso, okosilisa posa nyonso. Ngai awa naza na posa natonda yo. Tala, ezaka likambo ya ntango, Tala, yo mutunu wana eza maladi. Voilà esika bolingo eza nango te. Bato bakangaka kanda, baswanaka mpe kaka. Nani wana sikoyo libanda azoganga? Noa, fongola porte wana. E Frank akangi bavalise na ye, Desmond alandi ye. Tala, tala, komeka su te, kobenganga mpe su te. Limbisanga, pardon. Sikoyo oke wapi? Tala, wana eza question tuna nga te, koloba na nga mpe kutu te. À vrai dire, nayini yo. Non, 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 okokende te, oyina nga boye. Qu'est-ce qui se passe? Oh oui, yo oza na miso ya kokufa, oza aveugle, ozomona te. Nabimi ndako na bino, nakoki te, trop c'est trop. Yango wana, soki eza na eloko yo kosala, sala sikoyo, mais soki ozozela ngai, jamais. Nakei, nakoyoka yo te. Akangi bisaka, alobi akei kaka na lopango oyo ngai nalingi nayeba soki mobeko na ngai eza to te. Otie pa libanda lopango oyo, oza na ngambo soki oleki kaka mondelo ya porte wana. Tala, eza nango na mondelo kotiela nga te. Oyo yo osali deja, nalembi yango, nakoyoka opesa yo te. Sala oyo yo olingi, Edith, sala oyo yo olingi. Eza kaka nde liwa nde ekoki koempeshe nga nabima lopango oyo te. Oh, donc okoma omeka nga sikoyo? Franka asopeli esoyi. Ai, tala yo, solo mabe tia. Lelo yosi décision, alobi botikala borenier, nga nakei. Et voilà, Frank akei, Desmond yo. Ai, donc moto akolobela aza te. Desmond. Yango yo mpe ozotelemela nini wana? Kotelanga boye, likambo nini, madame? Eza nde patron na ngai ozolobela boye yabe ya yo oyebi moto nazolobela aza papa na yo, papa na ngai te, mais papa na ngai aza na mboka. Yo na kamwe nali nayeba soki patron na ngai kaka ye moto ozolobela boye. Bon, d'accord, nayebi na ngai te eloko nini ekomeli patron na ngai, mais nayebaki ye boye te. Yo, Nzambe apesi yo tumbu yo, Desmond. Voilà, na badomestique na bato ya sécurité, bato nyonso misala bazocomprendre su mare oyo te. O tala moto oyo, ye mpe abandi kokanga bilamba. Donc balingi babima ndako oyo, batikela ye ndako arenier adondwa. Ah bon, donc oyo eza cinéma bopréparaki yo na Franka bosala mokolo ya lelo, eh? Tala, yo na ngai toyebi, Franka na ngai toza na tante kosala bacinéma oyo. Tala, ye mpe asali eloko na ngai nasala soki nazalaki ye. Yango na mpe sikoyo nazosala bien eloko yango. Yango oyo na ntina te nabanda korappeler yo kutu, nayebisa yo, mekaka kolala ata butu moko su na ndako oyo, nakotumba ndako oyo yo na kati. Ah bon, donc nakambo nazoloba mpo na yo eza bamenace ya pamba. Donc anti nazoloba na kosala te, oyebi baconséquence nango. Tala, nalobi soki lokola omoni Frank akei, ngai naza na droit ya kovanda mpo naza na esengo. Yango tika na kutu koloba, kende na la police, tika omenacer ngai. Nalobi nazobima, nake na mwasi na nga. Frank aza mwasi no te. Obosani ke yo nde obalaki nga na église? Tala, motu moko te akozwaka mobali na marché to na chantage. Eza marché te. Okanisi eza wenze ko okoti, osombi, soki olingi oboyi. Donc okanisi sikoyo naza insécurisé émotionnellement, nazobanga nini? Yango nayebi nanga te soki eza na eloko ozobanga awa, mais yeba kaka ke no nyonso eza soni oyo eza vie na yo te. Boni boye ko, nini yango ozosala na ndako oyo? Mpe nayebi kaka ke non, kobanga nde moto ezosalasala yo. Oza perdante, oyebi kaka ke non, ozosuka no na liwa na libungutulu. Akangi valise, ye mpe alobi akei. Zela, zela. La seule raison oyo esali ke nabenga la police te sikoyo eza papa no akufa. Oyebi, soki nakanisi mama na yo akokufa na tension soki yo okoti boloko na minute oyo. Oyebi, soki kaka mpo na yo Frank, soki kaka mpo na yo na Frank, nakoya kosala moto mabe. Tala, c'est comme si, hein, oza na mposa kobangisa bato alors que tu ne feras rien. Olobaka no kaka, olobaka no kaka, e ozala no kaka moto ya maloba pamba. Na suka oza perdante. Oyebi nini? Oyebi, nazomona c'est comme si soki nabengi la police, eza liwa na yo mpe pasi na yo ya vie mobimba. Yango yoka ngai, ngai nakobima na ngai lelo soki okoki kopesa mbongo na kosenga yo. Nzambe kuta ayebi, soki osenga mbongo obima, nakosala tu nafuta yo mpo bima. Oza démon oyo nakovanda na yo te. Pesanga prix. Ah, ekomi négociation mpenza. 500 millions de naira. Mwasi oyo aza na somo te. Eza mpe non négociable wana. Nalobi mpe na suki wana ya kokakola kutu te. Ah, alobi 500 millions de naira. Tolanda awa. Oh, en tout cas nayoki mawa na oyo ekomeli nga. Likambo te, Franka. Franka, ça va? Lobela biso, c'est quoi le problème? Mama Juliette pa ye, makambo nini ezali awa? Boyebisanga, qu'est-ce qui se passe? Nayebi na nga te. Bo azolelalela mpo ya nini? Aboyi koloba. Tozoloba na ye, azoloba te. Ah, eza nini ko, mwana? Loba nanu ko, tika kolela, pangusa mai na miso. Vas-y, loba, naza wako, nazoyoka yo. Te, nazolela te mpo na makambo basali nga na ndako ya Desmond. Nazolela nde mpo na nga moko. I'm crying Nazolela mpo for the baby. mpo na bebe oyo aza na libumu na ngai. Mbanu olobi oza na zemi. Tala basango ezobakama. Frank, you are pregnant. E Franka, oza na zemi? Yes. E bayoki lisusu sango aza na zemi, yoka. Desmond is not even. Desmond kutu ayebi na ye likambo oyo te. I wanted to tell him on Nalingaki nalobela ye bien mokolo ya nuit de noces, mais voilà, histoire ekomi molai. Hey, eh, ça va, nazoyoka yo, eh, mwana, tika kolela, eh? I know how you feel. Nayebi mpasi ezosala yo, je comprends. Do. Biso nyonso toyebi nini ezosala yo. Don't tell me. Alors lobela ngai. For the sake of that baby. Mpo na ntina kasi ya mwana wana aza na libumu na yo. For the sake of that innocent baby. Mpo na raison ya bebe ya innocent wana oyo ozoloba. What is Edith? Black. Sikoyo Edith alobaki te: mama, mama, nakoki te. I just can't. Je ne peux pas. If there's someone that should tell Soki eza na mutu fo nalobela beside myself, à part nga moko, Desmond and Edith. Desmond na Edith. It has to be Desmond's decision. Ekozalaka décision ya Desmond avant naloba. Himself. Naza eloko ya koloba te, je suis désolé. Donc nakoloba kaka oyo Edith alobaki. Bazobanga kaka ti esika abimi, akei kuna, akei, azobanga kaka. Likambo ezali awa, tolanda. Voilà, ye moko kolo makambo, ye mpenza abomi gauche droite, abomi partout, coin ti coin. Ah, tie là. So what name am I using? Alors kombo nini natia na chèque wana? Comment? Edith Johnson, bien sûr, Edith Johnson, ok. Excuse me. Ah, excuse ngai, appel na téléphone. Voilà, toyoka nani wana. Hello, Mom. Oui, allo maman. There's good news. Oh, sango malamu ezali awa. Yeah, I'm about to conclude the deal that we Naza prêt mpo nasilisa accord tosalaki na ekatani nini. Mom? Maman. Mom, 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 Mama, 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 s'il te plaît, s'il te plaît, mama, pardon, kosala bongo te, mama, pardon. Mom, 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 no. Mama, pardon, yoka, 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 nabondeli yo, pardon, na nkombo na Nkolo, pardon, nazoya, naza na nzela e. Mom, I'm, Mama. Hello? Allo, s'il te plaît, fo nabima sikoyo, nake. Okobima te avant osigne chèque wana. Desmond, mama na ngai kala te alinga miboma, asala suicide. Ozoloba na ngai nazela nanu nasigne chèque mpo na yo. Tala, tika bando toko va en enfer. Tala, olobeli nga bongo nde olobi mpo okei ebo. Sikoyo oyoki nga te nde nalobi, soki nayoki kaka liloba na yo, liloba kaka moko, tala, nakokango na kingo awa, na fini yo mbala moko, nabomi yo. Oyoki nga? Liboma, meka nga. Voilà, lelo bakomi olobela ye mpenza, mongongo ya bato emati, bato bakomi kozongisa mpe baréponse, bakomi mpe na bakanda. Moto oyo ye to ye te azwaka ordre na ngai, lelo akomopesa nga mitindo mbala moko. Totala phénomène esalemi, molimo na kati na ye bimi, esprit ya Samuel. Je comprends, yango moto etinda ye asala mabe oyo nyonso epai ya bato nyonso na ndako oyo. Donc ezalaki ye te, ezalaki esprit kati na ye moto ezotinda ye. Edith ase retrouve na ndako, acomprendre te akomi ya ndenge nini, asali nini mpo akoma awa, mpo baphénomène nyonso esalemi ezalaki ye te, commandé par l'esprit evandaki kati na ye. Molimo ya Samuel ebimi, ake wapi? Mbala moko Desmond aye: mama, shh, eh, suka wana. Oh, na kimia avandi. Obangisi ngai, mama. You're going to be a father. Tala, kala te kozala papa. O tala sango bazoyambela ye. Olobi nini? Franka is carrying. Franka aza na bebe na yo, aza na zemi. Ah, mama, hey, s'il te plaît, nayebi ke ozosala bajeto nini ko, mama. She's right. Aza na raison, alobi malamu. Going to abort it. Mais nazolongola yango, naza koavorte. Okosala nini? And see, come on. Oh, s'il te plaît, s'il te plaît, okoki te. Non, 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 yoka, toyokana. Edith. Finalement apesi nga prix alingi. Desmond, ndumba wana akozwa ata 1 dollar te mpa na yo soki oboyi koloba mpe eloko ya mabe ekomeli koko na ngai nana nabotami te, na jure nakoboma na ngai yo mpe na mibomi. S'il te plaît, Desmond, oboyi koloba. Tala, omoni bakisi bapesi mpo na avortement, kisi yango akomela zemi esopani. Loba sikoyo ou soit tokoforce amela bakisi. Ok, d'accord. Bon, bolingi kaka naloba, eh? Donc ça va, likambo te. Bien ke ezalaki tika kobetabeta monoko, loba eloko nini Edith akosi bino mpe amanipule bino na suka ti lelo. Ok, 2 jours après ke Edith ayaki na ndako na pa na biso wana, alonga na Franka, toutaki quelque part, tozongi, tomoni kaka mutu moko boye inconnu azofina Edith kingo. Ah, mbala moko moto yango aatake mpe biso, mbala moko akwesi nga na se, na sentir ke naza évanoui. Abandi kokanga Franka, mbala moko ye moko Edith azwi eloko abeti ye na likosi, moto yango akwei na mabele, akufi. Yoka lisolo. E donc Edith abomaki moto na ndako na biso. Oui mama, mais akanisaki bon, nga na Franka tosali kaka erreur parce que tolingi tocouvrir ye, tofute mbongo, comme ça abima na ebembe na ndako, bato bayeba te. Tokanisaki kutu lisolo ekosuka wana. Tokamwa, mokolo ya libala ayembala moko, situation change. Mama, koloba non na situation ya dangereux ndenge wana elingi ezala mabe. Nga na Franka todécider, bon, tosalaka nyonso oyo ye alobi. Soki mbongo kaka, yango kaka eloko azobande kosenga, pourquoi pas tofuta ye. Alors tolingi kaka toluka moyen mosusu ya kogérer likambo. Ah. Ah bon, ozotika temps egérer makambo na nsima, Franka na Desmond. Bozokanisa nini? Avec le temps bokocouvrir likambo ya crime na moto ya boye, mwasi oyo abandi kolia bino mbongo. Mpo na nini akosi bino na motambo? Bokangami na motambo, sikoyo bozokobima te. Bino mibale réellement bozalaki banaïf, bazoba. Bosali accord bocouvrir crime na moto ya marque wana lokola ye Edith. Ah bon, ntango yango bozozela ebanda kobongisa likambo, ntango nini ebebisi bino nanu mariage? Mokolo yango tokanisaki kaka kanga monoko na yo avant ngai na bandeko beto mbata oyo kobosana te. Makanisi no eza wapi sikoyo? Makanisi no ezalaki wapi ntango babande kokosa bino na makambo oyo nyonso, Makambo nyonso esalami vraiment, biso toza awa, oyoki souci mpe te ose confier ata na moko na biso. Lobela ngai, soki amenasaki yo physiquement, est ce que aza molimo to bango yango ya ndenge nini oyo akangi yo, ozoyeba te oyo osala nini? Nini esalamaki ntango okoki kobenga ata na akata message ya pamba oyo okoki kosala ata message te? Do bino nyonso bwanda osepela na bapanique ekomelaki bino, oinforme ata motu te. E Nzambe! Juliette, pardon, oza na kimia, hein? Calme toi. Naza mpe choqué, bango mpe basali mabe, na siliki, mais mieux vaut tard que jamais. Oui maman, esengeli tobengana ennemi nanu na ndako wana. Mais mwana mwasi wana faut afuta ebele na oyo Nzambe akofuta ebele na oyo asali. Ata kutu eza eloko ya suka faut nasala na vie na nga, akosouhaiter ke jamais alingaka botoma na mokili oyo. Yebisanga, voiture nini autilisaka mpo abimisa ebembe wana na butu? Voiture? Ah yo Desmond, yo ngai nazopose question, yo mpo ozorépondre ngai na baquestion. Voiture nini na utilisaki? Loba nanu ko. Eza voiture oyo otikaki, oyo bandaki ko utiliser banda outaki na États-Unis. Ok, c'est bon. Mama asali nini? Azwi telefone. Hello, Detective. Allo, Detective Smith. Mrs. Juliet Obono on the Ngai Madame Juliette Obono en ligne. It seems that the C'est comme si cameras and the listening devices Bakamera oyo esengelaki oplace, oinstalle na bakar nyonso ya lopango il y a quelques mois. Something that C'est comme si enregistraki image moko eza important mpo na biso. You come to number 4. Bon, yaka sikoyo na adresse napesi yo sikoyo awa. Yaka awa. Them out from the park Yaka na baimage wana. So that we can Comme ça to imagine voiture yango esalaki parcours nini mpe baimage nini ezalaki filme mokolo wana. I'll be waiting. D'accord, nazozela yo. Mama nzoka azalaki bien placé. Oh mama, yo oke koinstalle bacaméra, baéquipement nyonso wana mpo ebanda kosurveille mituka nyonso na lopango. Pourquoi, mama? He that is solemn Tala, oyebi moto soki déjà atondi benemi nzinganzinga, eh? takes his life. Esengeli agarde vie na ye avec beaucoup de prudence. Akomaka ekenge, eh? Oyebi yango. Chief Kanu may be in, Chief Kanu nayebi ke aza na prison na ntango oyo, oui. But his family Mais bafamille, baninga baza nanu libanda. I did this should in Nasalaki case boye they decide to harm au me. cas où ase décide asala moko mabe kati na biso. I wanted to know Nalingaki nayeba nani stop them. mpe ntango nini I hired danger elingaki eya. Detective. Yango wana nazwaki détective moko privé ainstalle bakamera wana. So Alors let the begin. Makambo nde sikoyo nde ebandi. Nzoka mama mpe azalaki na kati ya makambo yango. Mituka nzoka ezalaki na bakamera, ebandaki kofilme baevenement. Motuka mpe oyo Edith atambusaki, amemaki ebembe, eza mpe na baimage. Ei, tolanda. Nsima ya mwa ntango moke, moto moko azokota. Voilà, na baimage na laptop. Bon, nasilisi nyonso, eh? I have what the cameras and Naza na baimage oyo kamera enregistraki jour wana voiture ebimaki na butu wana. Comme ça bino moko botala baimage. En tout cas, mama oyo mpenza azalaka na États-Unis mpenza, ndeti kaka na 24 heures chrono. Bango nyonso babandi kotala parcours ya voiture oyo Edith abimaki nango, abimaki na ebembe, eza na baimage. Bacomprendre sikoyo eloko nini Edith asalaki butu wana. Voilà, bazokamwa. Nzoka ebandaki na matata. Edith akosi bango: "Ono nayebi motu oyo te, akoti kaka, babandi koatake ngai, abomi mutu." Ono bobanga te, tobimisa ebembe, tofunda te mpo la polisi akota makambo oyo te, tozala sécurité. Akosi. Ono baimage ezolakisa parcours nyonso motuka oyo etambolaki, esika wapi esukaki. Bamoni na moto moko lokola nganga akotaki na suka na motuka, babanda kosolola. Nyonso eza enregistré. Voilà, bakangi sikoyo moyibi mpenza. Ah bon, voilà, grâce ya bakamera oyo ezalaki installé. Ntango bavivre baimage, bacomprendre ya solo toyambaka moto, nzoka nde toyambaka mpenza ndoki. Bango nyonso babandi kokamwa. Ah. Oh non. Incroyable. So, Alors, does any of you know this? Est-ce que moko na bino ayebi moto wana? Rien, nayebi ye te. So, Donc, Edith ayebaki moto wana akotaki mpe abomaki ye. Ah Nzambe! Makambo oyo, en tout cas nandimi te ke yango esalemi. Oyo eza ndoto kaka. Moto alamusa nga na ndoto ko? Alors, peut-être, non, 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 Detective Smith, ce n'est pas le temps ya koloba makambo na ba doute. Ebongi to alerter la police maintenant. All right then. Bon d'accord, ça va. Ah, bazwi decision mbala, mbala oyo la police akota likambo, baloba nyonso, baza mpe na ba image. Oh, nani yango wana azozela na zamba mwana mwasi? Rendez-vous ya boye na zamba likambo nini? Lokola eyebani mpe bilili ezali, moko fo akima, mpo soki bazwi ye akobika te liboso ya mobeko. Nzoka rendez-vous na nganga, mbala moko atelemi, esprit ya Samuel ebimeli ye. Nzoka jugement ebandi, mbala moko asimbi biloko moko mpe alimwe. Samuel, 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 nini yango? Oh, nini yango ekomeli yo? Eza Samuel. Mobali no akufa, amemi nga nguya nyonso. Samuel azalaki awa, azalaki awa kaka sikoyo, azalaki awa me akei, abungi, akei. Ye nde moto akotelaka yo ntango tobanda sola na telefone après mariage na bino, mpe yango esprit wana ebandaki kobebisa baplan nyonso tozalaki nango banda te wana nyonso yo banda kosala ezalaki influence na ye complètement, abandaki koempêche oyo nyonso toyokanaki. Oh, nakamwe te, yango nazokamwa te. Obochua, sikoyo tosala nini? Loba nanu, tokosala sikoyo nini ko? Tala malamu, tozonga na temple na ngai wana nde nakozwa nguya nyonso oyo esengelaki nasalela. Eza esika sacrifice ekosalema, mais sikoyo nazangi nguya. Mais non, ce n'est pas possible, ce n'est pas possible, okozanga nguya te sikoyo. Oyebi ndenge molimo ya Samuel ebimi, ekei elongwe kati na yo, nguya mpe oyo ekangaki Franka na Desmond ekosala so eloko te. Elingi koloba eloko nyonso baza prêt basala na minute oyo, okokoka su koempêche bango te. Voilà pourquoi ezosenga mikolo nyonso nakozala awa libanda, naza na danger. Bakolanda biso, bakoluka biso. Soki olandi nga te, ekosukela mabe. Eh, donc ye mpe alandi kaka lokola nganga moto alobi, ye mpe alandi nganga ngo. Asili nguya na minisi oyo, babotoli ye nguya pa ya Samuel na molimo ya Samuel. Eh, toza na lopango, tala moto fakangama. Oh, malembe, tala tozo contrôler situation, calme toi. Oh, oyo banani na manduki boye? Bato bakoti na manduki banani? Yo bomoni ye aza awa te, chef. Donc bolingo bake mwasi wana aza te na ndako awa. Officier, oyoki mamba alobi? Oh, bato mosusu bakoti libanda. Oh, ebotelema wana, bino banani? Bozosala nini awa? Nga mpe nakotuna yo, yo osala nini awa? Nga détective Maxwell. E yo nani? Ngai détective Smith. Na ye awa nde mpo nakanga Madame Edith Johnson. Aza wapi? Ibongo bino? Nga mpe naye kokanga Edith Johnson. Baye kokanga ye, la police base présente. Kitya, kitya manduki. Enquête nzoki elakisi moto oyo aza na mbeba. Voilà, moto yango aza wapi? Mwana mwasi akimi, abungi. Voilà, vérité eyebani, abomaka moto na lopango oyo. Est-ce que moko na bino ayebi moto oyo? Nini oyo? Moto oza nganga te, Obochua. Bato bareconnaître na nganga Obochua. Pardon, pardon, limbisanga, pardon. Ekomi ya bapardon, kosala boye te, pardon. Olingi oboma nga vraiment, eh? Nabondeli yo, pardon. Ndenge nauti olobela yo, tala ko soki natiki yo kaka ba, c'est hors de question mpo na kozanga nguya. Faut na retrouver ba force na ba pouvoir na nga. Ezosenga makila ya motu na sacrifier mpo nazwa pouvoir. Moto aza présent awa eza kaka yo, makila eza kaka yo, okokufa. Abeti et arrêtez, pas si vite, oh les mains. Atala boye la police. Thank you, officer. Koningana te. Merci officier, merci. Azosenga ba merci, nzoka nde baye kokanga ye. Tala, zonga nsima, sinon nazobeta lisasi. Officier, ye nde moto azoboma nga mpo na kisi, azoluka makila na ngai. Ah, mais beau frère Paul, ndeko Paul, voilà. Bayeti, bakuti bango na zamba. Oyi nde boyi nde bakangami. Ale, kanga bango, tambola, kanga bango. Voilà mobeko ntango esalaka, moto oyo ayebi likambo, ye nde akangamaka. Na nganga akangami, na Edith akangami. Et voilà histoire esika eza kosuka. E na ntango oyo nayebi bato oyo bazalaki na bolingo mpo babalana, naza sûr bakobandela kaka libala mosusu, mpo na ntango oyo Desmond na Franka, naza sûr nyonso ezongi na nzela. Merci. Liso na biso suki wana, Angelu oyo nayeba. Voilà, merci. Bafilme mosusu eza kozela yo, tolanda.